Congra sofra kita labastes. O robonda crosta frocatele bangro sivadesa. La grosche fonscia clofreni mandante colebrata. Li grosca doria bambra meno toparia. Le crestofracte badigla askesura. Rangra suvranto bregedino. Zexovranti caligranto bragadenos. Parofa cartelibrata. Le gran stofrento liria panangrat. Manchuvracto merigasta. Li gosta graste. Vangio criantalamasti. Libro fotoli grato baratesa. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Glory to the King Kembo of na Kings. nkolo na bakolo. Honera na nkolo na bakolo. Oh, hallelujah. Unto you, O Epana God, yo immortal, nzambe invisible, immortel pe the only invisible. wise Nzambe God, moko be all abwanya. glory and Topesi honor kembo pe forever honor in pona the libela. name of the Na Lord komba nkolo Jesus. Yesu. Lord, we thank you for Kolo the ministry totondi of yo your word. pona To bokami receive ya your maloba word na with yo. meekness Toko at yamba this hour. maloba na yo na We komikitsa thank you mtema. because your word Merci po ete we liloba na yo. speak. Your Ezo word lobi is la biso. powerful. Liloba no Your eza na word is nguya. sharper than any Liloba na yo two-edged sword, eza egi piercing lokola even to the pe dividing moko ade asunder of tranchant oyo soul and ezokota na spirit mtema and of ezopanza joints and of nyonso. the marrows. Likuwa pe Thank you, ezokende Lord. matondo Let your nkolo. word, Tika ete yes, O liloba Lord, na yo. dominate our E spirits. domine Let milimo na it gain biso. the ascendancy in our Alors, ezo minds. asanda na Let it gain the makanisi na biso. ascendancy in our Ezo spirit. Let asanda it na gain the molimo na ascendancy biso. in our body. Ezo In the asanda na name bazoto of na the biso Lord na komba Jesus, nkolo let the Yesu. word be glorified Tika in liloba us. no yenetwa Yes, Lord, manakati I na thank you biso. for utterance to Ndenge speak your ozopesanga word with all maloba ya koloba boldness, maloba no na declaring kanza your nyonso truth in kotatola the solo na name yo of the Lord na komba Jesus. nkolo Yesu. Amen. Praise Amen. God. Hallelujah. Kemona nzambe haleluya. Welcome to Boye our malamu special virtual na church service église with Pastor spirituelle Ted. na biso na pasete And virtuelle thank na you for hanging pasete. out here Alors nazo with sepela us from the bozala beginning of the awa service. ute bandeli Up tino until now, I sikoyo. believe you've been blessed. Alors And na in banzi case you bopamba got to mi watch just the soki cut of o the moni message, biso kaka and sikoyo you hear me saying this, you say, ozoyoka ngai na where are aloba the other boye parts? olobi Well, you parti can mosusu find eza that wapi if you okokozo go yango to soki our okei YouTube na channel, page you YouTube na can biso see na chaîne YouTube na our biso series there. okozwa And you basérie can nyonso eza kuna be a full et puis part of the okofaire service. partie intégrante ya Okay? mayangani, But d'accord? I want to really thank you Alors nakopesa bino for being with matondo us. Thank mpona you. kozala na Those biso of you who were with matondo us last bino week, baoyo I bozala na shared biso a poso message, oyo eleki na a kabolaki powerful sango moko message, sango stop moko the ya nguya excuses. bostope Okay? excuse, And I d'accord? hope you heard Et na so banzi ete never find boyokaki yourself yango making excuses komikuta te in your opesa life. But excuse today I na want to bomoi begin a mais very lelo nakobanda wonderful topic, topic moko ya sika living by the kobika truth. kolandisa Living by bosolo the truth. kobika kolandisa So I'm solo. going to begin Alors from 1 na Timothy chapter kobanda à number 3 partir ya verse 1 number Timothée 15. chapitre 3 verset 15. 1 1 Timothy Timothée chapitre number 3 3 verset 15. verse number 15. Verset numéro 15. The Bible says, Biblia elobi but if I tarry soki long, nazozela ntango that thou molai mayest know how eza thou ete oughtest to bino behave nyonso bose thyself komporte malamu na in the ndako ya house of Nzambe. God. See Moni that? yango There's a way to behave in eza the house lolenge of God. moko ya kosala makambo malamu na ndako ya Nzambe. And many Ebele have not been taught. batangisa bango yango te, But there's a way to behave. kasi eza na lolenge moko ya komikomporte na ndako ya Nzambe. Ndako ya Nzambe eza ndako na yo te, eza ndako na yo te. Omoni The house of God is not a ndako ya house. Nzambe eza babiro na yo So te, there's a way we ought eza to behave. lolenge oyo in the tosalaka makambo na kati ya ndako ya Nzambe. Amen. Amen. That's another this topic. Oyo That's eza important to sujet note. mosusu mais eza important mpona konote It yango. says, Alobi in the house of God, which ndako is ya the Nzambe church, oyo ezali eglesia. because the Alobi house of God, ndako ya the Nzambe church, ezali says, eglesia which is the church, oyo ezali eglesia. the pillar and Moboku ground moboku of the truth. pilon mpe moboku ya Did bosolo. you hear that? Est-ce Not que of boyoki truth, yango of ezali ya the bosolo te truth. mais ya bosolo The truth. ya bosolo The pillar and ezali ground of the truth. likonzi mpe moboku ya bosolo. And as we move on in this topic, Yango we need ndenge to understand tozokende liboso the na power sujet of oyo okokomprendre nini eza nguya ya the bosolo. power of truth. Nguya ya bosolo I'll read something else to you nakotangela bino eloo mosusu from John kowuta na mokanda and chapter Yohane number 1, chapitre ya liboso verse 17. verset ya zomi na sambo. The Gospel of Saint sango John, malamu kolandisa mosantu number Yohane 1 numero ya and liboso 17. pe For the verset law 17. was given by Moses. Po ete mobeko epesamaki na Mose, Was given by Moses. mobeko But epesamaki na Mose, grace kasi ngolu and truth mpe solo came by eyaki Jesus na Christ. Yesu Kristo. What a distinction. Bokabwani ya ndenge nini ngolu And truth mpe solo came by eyaki Jesus na Christ. nzela ya Yesu Kristo. So, Omoni yango grace ngolu and truth mpe bosolo came by eyaki Jesus. na nzela ya Yesu Kristo. So what does it mean, grace and truth came Alors by Jesus? ezolimbola nini ngolu mpe solo ewutaki na nzela ya Yesu Kristo? Grace and truth Ngolu mpe solo came by eyaki Jesus. na nzela ya Yesu Kristo.
verse verset 6 of chapter 14 verset of the same six. gospel Il y a of St. John. chapitre 14 And il verse y a number Mosatu 6. Yohane tokotanga verset 6. Jesus said unto them, Yesu alobi na bango I am the nazali way, nzela not I am a way. e nazali nzela moko boye te I am the way, nazali nzela the truth, nazali solo the ground and pillar. oyo ezali the truth. moboku mpe likonzi ya bosolo That's the place where wana nde Jesus is bisika moving. Yesu Kristo You amimonisaki see it? omoni The yango truth. bosolo I am the truth nazali bosolo and the life. mpe naali bomoi The truth bosolo and the life. mpe bomoi Very powerful word. maloba ya nguya makasi John 18, Jean 18 John number 18, Jean numéro 18 verse verset 30. verset 30 Sorry, John chapter number Jean 18, chapitre verse 18 et puis 36. verset 36 Jesus has Yesu answered, my ayanolie kingdom is not of this alobi world. bokonzi na ngai ezali ya mokili oyo te Answering to Pilate. wana azoyanola Okay? Pilato He's been brought to d'accord Pilate. bamemaki epa Pilato It's just before the passion. ezali avant baboma ye So my kingdom ali bokonzi na is ngai not of this world. ezali ya mokili oyo te If my boye kingdom were soki of this, bokonzi na ngai ezalaki ya mokili oyo then would my yango wana servants basali na ngai fight balingaki babunda that I should not be po ete delivered bamema nga te unto the Jews. epa bayuda But now sika is my oyo kingdom not bokonzi na ngai ezali ya mokili oyo te Pilate, Pilato verse 37. oyebi verset Never 37 said unto him, mpe alobi na ye art thou ozali king then? boye mokonzi pure king there? ozali boye mokonzi Because po there ete was oyebi something about his ezalaki words that eloko was so moko na powerful. oyo etali maloba na ye ezalaki Pilate tellement nguya couldn't just Pilato relate it. akokaki kososola yango te Because he was wondering why po they ete brought this azalaki man to him. mituna poani bamemi moto epa na ye He doesn't look like what they alaki say he is. kokokana te na oyo balobiki But azali hearing him, kasi oyoka ye maloba na ye eyalaki He said, "Are you pena a king?" makasi alobi ozali mokonzi Jesus answered, yesu thou ayanoli sayest, alobi I yo am a olobi king. na ali mokonzi To this end was I na born, suka oyo nde nayaki and for this nabotamaki cause came I into the mpona world, raison oyo nde nayaki that na I should mokili bear po witness ete napesa unto litatoli na oyo etali bosolo again mbala mosusu unto the truth. alobi na oyo etali bosolo I said the topic is living nalobi na by the bino truth. ke mayekoli na biso Unto ezali thee. kobika kolandisa bosolo na nzela bosolo Everyone that is of nyonso the truth oyo azali ya bosolo heareth my voice. akoyoka mongongo na ngai Pilate said unto pilato him, atuni ye what is truth? nini yango babengi bosolo Of course, Jesus didn't pay attention yesu to him apesaki ye again. lisusu matoi na ye What epa is na ye truth? te atuni nini yango nde So bosolo what is truth? alors nini yango eza solo Pilate asked that question. pitalo What is truth? atunaki motuna wana nini yango eza solo If Pilate was soki with pilato Jesus, alaki na yesu one chapter na before this chapitre chapter, moko liboso while he akokoma was na praying, chapitre oyo ntango alaki which we obondela call the prayer of the oyo Lord, tobengi libondeli ya he would nkolo have heard akokaki Jesus oyoka say, yesu koloba yango John chapter number 7, Jean this is just chapitre back up. 17 enfin tozonga kuna mwa moke John nsima Jean chapter 17, chapitre kindly. 17 gentiment John number 17, Jean numéro 17 glory to God. nkembo na nzambe Oh, blessed be his holy name. kombo ya nkolo apombolama John chapter number 17. Jean chapitre 17 Jesus is praying wana yesu azali kobondela okay and he's talking now mpe ali koloba sikoyo to the Father. ali kolobela tata You know, sometimes we oyebi say ntango mosusu the Lord's tolobaka Prayer, o libondeli ya and by nkolo that we na mean wana tolingaka limbola ete when Jesus ntango yesu said, after this alaki manner shall oloba we pray. lolenga bonde So we call bokobondela that tozobenga the yango Lord's Prayer, but he libondeli ya wasn't really nkolo saying, me he wasn't ezalaki pena praying te there. ye alaki obondela te na He ntango was wana just teaching omoni them kasi alaki kotangisa an bango order of prayer. lolenge nini mabondeli So, na bango esengeli elanda omoni That's not what Jesus was yango wana te doing nde yesu alaki in- osala in, na in that na particular kati ya verse. molongo wana to na kati ya or chapter. mokapo wana You know, nyonso as we call it the Lord's ndenge Prayer. toali kobenga Here, yango ke libondeli truly ya is the nkolo Lord's awa pena ezali libondeli ya nkolo Okay? So D'accord. John chapter number Jean 12, chapitre 12 sorry,
chapter number Désolé, 17. Jean chapitre 17. Just a minute. Opesa même minute moko. Verse 17. Verset numéro 17. John 17, verse Jean 17 numéro 17. Woo. Ouh. Blessed be God. Nzambe apambolama. Let me start from 16. Tukana bana na I'm verset not of this 16. world. Azali ya Of the mokili world, ote. sorry. Even as I Ya am not mokili. of the world. Soki nazali ya mokili te. Sanctify them. Bulisa bango na Thy truth. bosolo na yo. Thy word Bulisa bango na is true. bosolo na yo. Liloba na yo ezali Thy solo. word Maloba na yo is ezali true. Thy bosolo. logos Logos na yo is true. ezali solo. He said, Pilate said, Ah, Pilato alobi. what is truth? Nini yango eza bosolo? His logos. Eza logos na ye. Yango nde bosolo. His logos. So in Logos other na words, ye. I'm telling Na maloba you, mosusu nazali koloba na living bino. by Bobika the truth. kolandisa Living by the word. bosolo. Bobika kolandisa maloba. Where the word of God becomes Estika liloba your truth. nzambe ezokoma bosolo na yo. You know, I told you Oyebi nayebisa sometimes bino ngonga how that mosusu. Lolenge nini? something may be true, Eloko moko ekozala yet it's solo. not true. Kasi ezali bosolo pena te. What is true? Nini yango ezali bosolo? Maybe you can write this down. Atata okoki You can kokoma write, yango. Soki just see how okoki you can okoma. record that on your heart. Okokanga yango na motema na yo. Truth Solo is a verdict. ezali verdict. Ezali kokata likambo. Truth Bosolo is God's verdict. ezali verdict. Kokata likambo ya Nzambe. I'm sure you know what a verdict is. Nazasi ke boyebi nini yango eza verdict to Truth kokata is likambo ya God's Nzambe. Solo ezali verdict ya Nzambe. Truth Solo is what is true ezali oyo ezali in solo any matter na motuna nyonso under consideration. oyo bokoki koconsidere. Truth Solo is what is true ezali oyo ezali in solo any matter. na kati ya under likambo nyonso oyo okoki kokutana nango. Truth Solo is reality. ezali oyo eyebani to eza réalité. Truth is Solo reality. ezali réalité. Truth is not fact. Solo Truth ezali is fait te reality. kasi ezali réalité. Reality is that Réalité ezali oyo which exists ezali koexiste independently indépendamment of other things, ya makambo mosusu. and from which Na nzela na all yango other things nde bailoko derive. mosusu ezowuta. Truth Solo is God's verdict. ezali verdict ya Nzambe. So that kind of tells you Wana lolenga na where I'm koyebi so headed. ndenge na liko Is God's wuta. verdict. Solo ezali verdict ya Nzambe. Truth Solo is that which ezali is true oyo ezali solo in any matter ezali bosolo na kati under consideration. na likambo nyonso oyo ekoki kolobama to eza considere. So when Na boye Jesus is ntango saying Yesu alobi truth, na he wasn't bosolo just talking alaki olobela truth kaka of, te for bosolo example, ya say, ndakisa. where are you at the Batuni moment? oza wapi So, sikoyo I'm olobi in, nazali London. na Londres. So, Alors and truly you're in London. So you say, solo oh, oza na that's Londres truth. balobi That- wana nde solo That's not what Jesus wana means. eza te oyo Yesu alingi oloba. The truth is deeper Solo than that. eza mozindo makasi Are you koleka still wana. there? Eske bozali awa? Truth, Bosolo I'm still nazali say koloba something about kaka truth. eloko mosusu na oyo etali Truth is bosolo. timeless. Bosolo ezanga ntango. Truth is timeless. Bosolo ezanga ntango. You hear what I just said? Oyoki oyo nauti oloba. Truth is timeless. Bosolo ezanga Remember, ntango. truth is a Kanisa person. bosolo ezali moto. Truth is timeless. Bosolo ezanga ntango. Matthew 24 and verse Matthieu number 24 35. verset 35 elobi lola mpe mokili ekoleka My kasi word, maloba na my ngai truth bosolo na shall ngai not pass. ekolekaka te. It's timeless. Ezanga ntango. Truth is ageless. Bosolo mpe ezanga mbula. Jesus said to the Jews, Yesu ayebisaki bayuda John 8 and na verse Jean 58, chapitre 8 verset that before 58 Abraham, alobi I yambo Abraham azala nazali. that's truth. Wana ezali solo. Remember, Kanisa he says, I am. alobi nazali bosolo. So truth is ageless. Bosolo ezanga mbula, Truth is time. ezanga mileko, ezanga age. Number 3 Na maloba Truth mosusu ni ya misatu. is unstoppable. Bosolo bakoki kotelemela yango te. Truth is Bosolo unstoppable. bakoki kotelemela yango te. Bible says, Biblia elobi
Joseph ke continued yosefu until the akobaki time tino that his word ngonga came. oyo maloba esengelaki eya Until the time that his azelaki word tino maloba It took eya long, but the ewumelaki word could not be kasi liloba bakokaki okanga yango The te word could not be stopped. liloba bakokaki okanga yango te So it's important that you ezali motuya understand mingi ke ososola what truth is. nini yango solo ezali So, omoni God's truth. osolo ya God's nzambe veridiki ya nzambe So even though yango wana facts ata are soki confronting you, bafeti oyo ezolekela yo but these facts me bafe wana don't represent the truth that God has ezorepresente verite communicated te to you, ndenge nzambe awuti okomunike yo nango then na you yo must drop those sikoyo facts. esengeli oabandone must bafe wana not consider the eselengeli facts. te okonsidere Because yango God's word, po ete maloba which is nzambe truth, oyo ezali is supreme of bosolo every fact that ezali can come to likolo you. koleka bafe nyonso ekokomela yo That's the truth. wana nde bosolo God's word, which is truth, maloba is nzambe oyo ezali superior bosolo to ezali every superieur fact koleka fe nyonso that is even before you now. oyo eza liboso no sikoyo Hallelujah. haleluya Praise God. tosanjola nzambe Praise the Lord. tosanjola So nkolo you need to understand what esengeli bososola nini yango bosolo Truth is not ezali just something, bosolo ezali you know, kaka that eloko I'm moko telling te the truth, oyo but nazoloba no. osolo na yoyebi sosolo It's te beyond that. ezali koleka wana It's beyond that. ezali koleka wana When the Bible tells ntango biblia elobi that you are ke strong, ozali makasi to let the weak say elobi I'm tika strong. baoyo balembi It is baloba saying, baza let makasi the weak alobi recognize tika the baoyo truth. balemba baloba Aya, bazali makasi kratosa, aya le kratosa. He said, let the alobi weak tika baoyo recognize the balembi bayeba ete truth. He bazali said, let the makasi weak. ntango alobi He bareconnaître says, verité he's alobi weak. alobi baza makasi So te let the weak abi say, kasi I am tika bango strong. baloba ke nali makasi Why? kwa nini Because the weak is actually wete strong. oyo That's the truth. alemba aza makasi yango nde solo The facts of life bafeti ya are trying to bomoi take down the weak, the ezomeka strong, to make korenverse him become weak. koyebisa eke aza faible ye aza Proclaim himself makasi as weak. mpo aproklame ye moko aza The faible Bible said, to let the azanga weak makasi say, me biblia I'm elobi otika baoyo bazanga makasi baoyo baya na Say bota baloba bali makasi omoni yango Say, we know the grace of abi the Lord toyebi Jesus ngolu Christ. ya nkolo yesu kristo na biso Hallelujah. haleluya 2 Corinthians de chapter number corinthiens 8, chapitre from the 8 8 verset upwards. 8 We ndenge know the grace tozokita of our Lord. abi Even toyebi though ngolu he ya was nkolo weak, yesu kristo ata for soki your alaki sakes, mozwi kasi mpo na bolamu for na your bino sakes, mpo na he bolamu na became bino poor, that you akomi through that mobola poverty might be mobola rich. po ete That's bino the truth. na bobola na ye bokoma bazwi wana nde solo It doesn't matter how much poverty is ata fighting bobola against nini you. It doesn't matter ezobundisa how yo much difficulties ata bapasi oyo just ozolekana piling up ezokoma against ebele you. likolo It na doesn't yo matter the debts ata that are banyongo okoki kozala nango raging ezolia against yo you. mpe The ezosala truth pasi is, bosolo ezali you are rich. ke yo ozali mozwi That's the truth. wana nde solo And moni there's a power of the mpe alini truth. nguya moko ya So when I bosolo say the truth, ntango balobi the truth is bosolo not just there. bosolo ezali kaka When wana the te truth is proclaimed, ntango bototatola something bosolo happens. elo moko ekosalama When the truth is proclaimed, ntango bosolo batatoli yango facts can last for some time, bafete ekozala mpo na ngonga but they moke always fall before kasi the yango nyonso They will fall ekokweya down liboso flat ya before the bosolo truth. bafe nyonso ekokweya Are you liboso still ya there? bosolo ese bozali awa He said he took your alobi infirmity. ye Oh, azwaki hallelujah. bapasi na yo Hallelujah. Alléluia, Matthew 8 and verse alléluia. number 17. Matthieu He chapitre took your 8 infirmity verset 17 azwaki and bapasi na carried your yo mpe sicknesses. amemaki bamaladi na yo He carried your pain. amemaki bamaladi no That's what he said. adulea no That's yango nde truth. alobi wana nde solo He took truth. azwaki wana solo But I'm feeling pain. kasi naza na badouleur wana fe Are these pains badouleur real? wana eza réel non Then what is real? Truth nini is yango real. eza solo The truth is osolo reality. nde eza solo yango nde réalité Truth is real. osolo eza réalité So why we don't say yango there wana are mpo no nini facts toloba there, o non bafe eza wana te but we never allow kasi the facts tokopermettre bafe to te rule us ekonza biso because we live po by ete the biso truth. tozali kobika na nzela bosolo We live by the tozali truth. kobika kolandisa Oh, bosolo glory to God. okembo na nzambe Oh, glory to God. okembo na nzambe Glory to God. okembo na Chapter nzambe number 13 of the book chapitre of 2 numero 13 Corinthians. ya mokanda de Corinthiens I round up now na kosisa sikoyo for today. mpo na lelo 2 de Corinthians Corinthiens chapter number chapitre 13. numero 13 Boy. o nzambe na ngai Now read verse number 8. nakotangela bino verset For 8 we can do po nothing ete tokoki kosala against the eloko truth. moko te contre We bosolo can do nothing tokoki against the kosala truth, eloko moko te contre but bosolo for the truth. kasi mpo na bosolo We can do nothing tokoki against the kosala truth. eloko moko te contre la vérité It doesn't matter what qu'importe pressure is pression coming from the oyo devil. ewuti We epa can do diabolo nothing against ekoki the kosala truth. eloko moko te na oyo The etali truth is bosolo God's verdict. bosolo ezali It's never veridiki ya going to change. nzambe yango ekobongwana te Stick with God's verdict kangama na concerning you. veridiki ya nzambe Are concerne you na still bomoi na there? yo eske ozali Stick awa with God's verdict concerning your life. kangama na bosolo ya nzambe na bomoi Stick na with yo God's verdict concerning your tikala life. na veridiki ya nzambe na oyo etali bomoi Stick na with yo God's verdict concerning tikala na your life. veridiki na nzambe na oyo etali bomoi He na said you yo are strong. alobi ozali makasi Believe his word. ndimela maloba na He ye said
you are rich. alobi ozali mozwi Believe his word. ndimela maloba na ye Believe his word. ndimela maloba na He ye sent the son to die. atinda That's mwana truth. na ye akufa mpo na yo wana nde That's solo truth. wana nde solo That's true. wana nde solo Everyone who oyo nyonso believes in Jesus akondimela receives yesu eternal life. akoyamba That's bomo ya true. solo ya libela Believe his word. wana nde solo ndimela maloba na ye All the facts may not look like bafe that. nyonso ekoki osamble lolengana te ekoki ozala lolengana bafe ezoloba isolo oyo ekabwana isolo ya pauvreté isolo ya basoni lisolo ya moto oyo azali na sa pression wana nde bafe telobi kasi bosolo That there's nothing any ezali man ke can do eloko moko te against moto the akoki truth. kosala contre bosolo Look at that. ala yango Nothing we can do eloko moko te against- we tokoki can kosala do tokoki nothing kosala against eloko the moko truth. te contre bosolo See, omoni yango men are incapacitated. bato bazali So na incapacité everything works kasi for the truth. nyonso ekotambola mpo na verité Did you hear what I eske just said? oyoki oyo nauti It oloba doesn't matter how long that fact is ata staying. fe wana As ewumeli long as ntango you keep voicing the odi truth, lonta ke yo ozodeklare the fact verité shall work for the bafe truth. wana ekolongwa mpo esala Oh mosala nango boy, mpo na I don't verité know if eske you get oyoki eske As ososoli long oyo as you nalobi keep proclaiming the truth. ndenge ozotatola bosolo kanisa yesu alaki ka bosolo te ayaki mpo apesa litatoli apesa témoignage mpo apesa litatoli na oyo etali bosolo nguya ya bosolo ezali ntango yo ozotatola That's a part of the truth. wana nde nguya ya bosolo This is not denying. oyo ezali koniyeba fe te This is not denying. oyo eza koniyeba fe te Facts are in the realm of the bafe senses. eza na barègne na mokili ya sens kasi verité ezali na molimo yango na molimo santu babengaka yango molimo ya bosolo The spirit, he said, alobi the spirit abi of ntango truth ngai nakokende molimo ya bosolo ekoya likolo na bino molimo ya réalité There's moni yango nothing you can do against eloko moko te tokosala contre vérité this truth. bosolo na ye This truth. bosolo na ye Hallelujah. alleluya Hallelujah. alleluya We have passed from toleka death kolonga to na life. liwa mpe That's tokóma na bomoi wana nde solo Everything may be looking eloko like nyonso inside death. ekosamble ke No, oza na se ya we are liwa not te inside death. oza You have na kati ya passed liwa from te death unto life. yo olongwa na That's liwa true. mpe ekóma na bomoi wana nde solo You stick with it. yo kangama No nango matter how gruesome that pain qu'importe is, badouleur no matter eza how- ndenge nini how much mpasi pain tries to qu'importe take ndenge your body, badouleur you wana keep ezosiporte na insisting. nzoto You na yo keep yo ozokontinue proclaiming the truth. insistike You have ozodeklare bosolo ya You have nzambe passed- you yo have oleka na passed from liwa death yo oleka na liwa to life. mpe obika It's not just some wana word. eza kaka That's maloba pamba te truth. wana eza bosolo There's nothing we can do against eza the eloko truth. moko te tokosala But contre bosolo for the kasi mpo na bosolo Somebody just moto read moko that verse azoyoka and say, ngai "God, na what's sango this alobi saying? ah This is mosala too nzambe oyo good to alobi be nini true." Well, oyo eza that's ebele why it's kolezala called bosolo gospel. yango nde tozobenga yango That's sango why it's called malamu gospel. yango nde tobengi yango And sango the Lord malamu Jesus said me to olo tell you yesu this, alobi ngai nayebisa bino makambo to tell you lelo about the truth. yebisa bino na oyo etali Stop bosolo living your life by the facts tika of life. kovivre bomoi na yo na There's oyo a etali higher bafe level of eza it. niveau oyo eza likolo Truth is koleka bomoi superior to bosolo everything eza else. likolo ya eloko So nyonso heaven and earth mosusu shall pass away, alobi but lola mpe truth mokili or ekoleka my word, kasi as bosolo it mpe maloba na in the ngai book of Matthew, ndenge bakomi yango na shall mokanda not mate pass. ekolekaka te Hallelujah. alleluya Hallelujah. alleluya Hallelujah. alleluya And the Christianity is not a oyebi religion. christianisme No, eza religion te kasi eza religion te religion. eza religion te It's not dogma. eza te You just dogma believe a set of beliefs. No. kondimela biloko moko boye Christianity is te living in truth. christianisme ezali kobika na See it? bosolo bomoni yango Someone has to give his life to moto moko esengeli apesa bomoi na They're ye saying, epa nzambe "Pastor, please, alobi paster s'il how do vous I plaît do na osala ngo lolenge nini Well, I'm malamu going to lead you in a word. na kokamba yo na maloba ya mabondeli To God. epa nzambe All God requests oyo from you now is kosenga that ngo you nzambe azozela and yo that you ondimela will for mpe ondimela ngo kouta na motema na yo soki okosala yango soki olingi osala Say, libondeli "Oh, wana God, loba o nzambe na in the likolo name of Jesus. na kombo na yesu I believe na ndimi that Jesus yesu is the Son of ali God. mwana nzambe I believe that He na died for my ndimi ete sin. ye akufa mpo na masumu na He ngai was raised from the mpe ye dead asekwa na bawe for my mpo justification. na kosikolama na ngai And now sika oyo I confess na tatoli na monoko with na my ngai own mouth na monoko na ngai that moko Jesus ke yesu of Nazareth ya nazareti is Lord ali nkolo of my life. ya bomoi na ngai In the name of na Jesus kombo Christ, na yesu kristo I receive the remission of nayambi sin. bolimbisami ya masumu For na my ngai sin. mpo na molema na ngai And by my same faith in His name, mpe na kondima na ngai moko na kombo na ye nayambi siko bomoi ya into seko my spirit. na kati ya molimo na ngai and I proclaim na tatoli that I'm a child of nali God. mwana nzambe I'm born again nabotami sika according to the kolandisa scriptures makomami from this day forward. kobanda lelo tino In libela Jesus' na name. kombo na yesu Amen. Whoa, amen hallelujah. wo haleluya Welcome to the family boyei of malamu God. na libota ya nzambe Thanks be unto God. matondo ezongela As nzambe you come into the kingdom. ndenge yo ye na of bokonzi na ngonga boye Welcome. boyei Now malamu listen, yoka you have to start foundation class. esengeli obanda klase ya Okay. moboku Now d'accord we can teach you God's esika nini word. tokotangisa liloba Can- nzambe No,
Yebi. from some weeks. Ezalika pona baposo mke. Weeks. Eza baposo ezali pene belete eza lokola sambo. But the Kasi. idea is, when we minister that Jesus, makanisi ezali ete tokotangisa bino eza ofele okufute eloko te. but we can talk to Kasi you, tokolobela yo yo mpe okolobela biso tokoyanola mituna na yo yebi lay a solid foundation for you. tokotia moboku moko ya makasi na yo So I na really kati ya want you Yesu to Kristo take time na kolinga bolekisa ngonga na to be a bino part bokota na classe ya ekole moboku neni na osala ngo ezali na ekran na yo mpe na kosenga na yo osanga enregistre ndenge yambo tosisa tokozwa mabonza na biso ndenge nayebisaka bino toujours libonza na bino ezali preuve ke yo ozali kososola ete nzambe azali nzambe omoni yango eza acte na yo ya reconnaissance eza acte na yo ya reconnaissance omoni yango ntango yo ozali kotia nzambe na esika na ye na bisika oyo ebongi na ye na bomoi na yo ndenge tozali kosala okoki omona lolenge nini okopesa olandisa nzela ya esprit okoki kotelecharge yango na boutique oyo ya Love Old App Store obeti na Google otelecharge yango ocharge otie mbongo na kati okeli yango otie mbongo na kati oyebi na carte na yo mpe osali transfert na yo na EWCZ6 ok sekasiki kosala yango en fait bien sûr okoki kosala yango mpe na nzela PayPal d'accord ou soit na plateforme mobile money oyo eza na RDC M-Pesa tokopesa mpe na Airtel money platform na RDC soit okotinda mpe mbongo na yo na lolenge moko ya mbangu kowuta na mokili mobimba na banke ndenge nini osala ngo ezomilakisa mpe kuna kasi sekasiki opesa d'accord oza na opportunité oyoka sango malamu oyo kasi ezali malamu ke honore nzambe otonda ye mpona mapamboli na ye na loba oyo ewuyi ye epa na yo epuis osiporte mosala oyo tozosala na Rhapsodie de réalité na mokili mobimba d'accord olingi ofuta mbongo na yo mpona Rhapsodie eza dévotionnel moko na mokili mobimba oyo liloba nzambe ezoyepa na yo mokolo nsima mokolo ekomi na mosali ya nzambe ya monene pasa ya Christ okoki orejoindre biso sikoyo mpo omema ngo na mokili mobimba soki olingi osala yango okoki kosala don na yo mpe na regard wana kwembo na nzambe nazozela lisusu na koba na malakisi oyo poso ekoya ezalaki moto ya mingi kobika na bosolo tino nazongela bino poso ekoya bokoba kobika na nzela bosolo nzambe apambola bino.